kozonga bongo te yo motango ozonga na foi oya nango makambo yo komona prière to kosala ba chaîne yo kokata na yaya prophétesse Nathalie asali prophétesse na ngoya nzamba osalele évangéliste Katia évangéliste na ngoya nzamba osalele 21e siècle o eza ya kobonga évangéliste mikutu to koloba pe mingi te boya kaka o to lobaka vie et voix. Soko yete moyo mone yate ko la témoignage pas moninga te yo moko ya ka poser la besoin ba sika on a besoin témoignage sika viens et vois et you receive par exemple la besoin histoire à sika on ko changer histoire donc comment to nzamba na ko sanga te il parle il le fait yango lobi ça le premier na le 2 juillet et longo na ba yembi to ko tumba mbekalo le ko fumama bakambo e ko salama non ba prière to sala nzamba ça ba ko révéler amen yaka yo mutole mbani mama ko continuer. Alléluia, Nekolanga yaka. Toleki awa poto encourager yo. Jour wana ta mupaya ye ou yelisa ye yaka. Atoza wapi na ko ya Londres na ko wapi ale. Yo mutovanda una la mutu encouragement. L'encouragement mais c'est bien. Nekola yebisi yo yaka. Na ko témoigner, na ko talisa yo. Moto yo muto umeli 15 $ la kati. Moto passe vandela yo lokola to. Bana yebisi yo yaka. Nako loba témoignage moko et ko consoler yo. Pourquoi mutu passe ça là yo? Oui, encouragement ça comme malamu. Utako ça la za ekolala. Aza ekolemba. Aza déçu na kata ba problème. Mais ce qu'on y a encouragé, oui, Paul. Paul a zala qui na kati ya ba problème. Le kola bazala qui na kamo kona ba juif. Paul balobi bien aimé Yesu a bimé la kena nzela Adama. Alléluia. Bien aimé Paul a comment qui transformé. Balobi non tant que beta qui Paul. Et ça va beti bien aimé. D'abord libanda na ye petit na kati na ye. Amona ki lumière za qui transformé. Ya wetina ki ye. Alobe na tina Yesu. Mais ba bien aimé ba sadducéen, ba pharisien, ba sali complot plus de 40 personnes. Ba sali complot ba sali ba boma Paul. Ozomona mutabongo azaya kolemba mutabongo akozala fatigué yango moni Yesu bien aimé ayaki kotelemisa Paul na acte ayaki kotelemisa Paul eza malamu kutu to tanga ngo eza malamu poto tala likamba courage olobi wana eza na acte na acte eza malamu alléluia dans acte 23 et ça malam pour courage pour toi encourager bana nzambe pour encourager ça très important pour maman Zoluka ouais voilà balobi pendant la nuit le Seigneur apparut à Paul il dit prends courage my God il dit prends courage yango le lobi so to ko ebisa yo prends courage kolemba te o ma problème eleki ngai o mo ba famille ki ndokeleki o famille ba koloka eleki bazo boyebisa vie nanga alors on a lemi pour na luki nzambe na moni ke na kokite oh bien aimé tangu kuto yebi kutu nzambe le bakombe bandi Paul tanga zaki na ka ba juif so ko za le lokote ba cha okate Paul zaki na ka ba juif kombe za la kite mais tangu aye ko sa ela nzambe akomi transformer na kati na ye tala ba komba e bandi ko de babi o muto yo kombo oyo biso to bande ko linga kuta tanga ngota komi ko tanga ngo bakomi ko luka ba boma ye bien aimé yaka bien aimé to beleli yo le 1er juillet yaka le 2 juillet yaka oya komeka nzambo biso to sambela oya komeka nzambo transformer mitema na biso oya komeka nzambo transformer vie na biso bongo bona nzambe oyo soko osala te na kata vie na yo nzambo bien aimé prends courage na ko ebisa le nom de Yesu apesa ki encourager ki Paul abi prends courage pona ni parce que bande ko tanga kombo na ye amona ke vie suki wana tezo continuer alors ça na courage pour nzeleza et ça moulai alléluia ndekolanga prends courage Dieu est avec toi amen ndekolanga nzambe azana yo alléluia ko décourager te peut-être okenda ba convention ebele okenda ba campagne ebele oyo eza temps na biso oyo eza heure na biso ya komeka nzambe na biso okomona oyo nzambe akosala diabete pa nzambe eza eloko pamba cancer pa nzambe eza eloko pamba même balobi oza na sida ngana yebisi yo yaka nzambe na biso akolonga yango pa kolia na kombo na Yesu amen rien n'est impossible à Dieu eloko moko eza alléluia tomona bato maladi oyo batelema na puissance ya molimo mosantu parce que Yesu wana azali héros puissant aza na pa bundela yo na kati ya maladi
oyo yeza ekangi yo babi par ses maîtricides maman loba de lokwa no lobi wana no maladie maîtricide wana tilelo eza kosala d'ailleurs ndeko yo zolanda to bandi ja kokoti so na maîtricide à Jésus na kombo na Yesu Saint Esprit de Dieu azo agir na vie na yo bien aimé yaka ko soit délivrance na yo ona linga délivrer yo fara bande ba taboki ba vis-à-vis nga temisa ki mukaka tenya Bethesda esenga ka isika ya zali yo ko pusa na yango to bengi yo to ebisio ke ko lazo kitana ayaka na ye to ba bolela ka ye ayaka pa lobi aza omniprésent mais ezalaka na ba cérémonie mususu tangu queen to roi abimaka ezalaka exceptionnel yango na to lobi les premiers na les deux eza journée na yo ya délivrance eza journée oyo kolo aza ko déshonorer bato ba presaka yo azo silisa bango na Jérémie alobi te alobi nazo silisa bango nguya na soni c'est-à-dire ma problème o elinga lo eza malade bakobosa na jamais na ba vie na bango histoire na comme ma témoignage na famille na OK maman nzamba transforma vie na ngana mkomo alléluia maman na lala ka retraite tangu na bimi vie changer ti lelo échanger bien aimé cause la yo na transformation that's one na muta otika ndenge moko te that's one eza les premiers na les deux alléluia yaka to bengi yo viens et vois yaka pe ninga baninga ba yaka okomono ya yo toko yebiso te ndenge ni ekoleka menza na plan pona yo maman alléluia alléluia Jérémie 1 verset 19 elobiete bakobosa na kate alléluia mokolo wana koya oyo nzambe akosalela yo okobosana kango okozala kutu presa koya kotémoigner that's why we call you brother and sister nzambe kozanga te ndeko amen will be the 1st and the 2nd of July. The Lord has used those three powerful women that you see here. We have our campaign of evangelization. So come, beloved. They will be preaching in English as well. Amen. It's not only in French. There will be service of healing service. Yes. There will be service of deliverance just for you because our deliverer will be there. The Lord Jesus, the Holy Ghost is there. Our deliverer. Come and our deliverer. You will be blessed. It's just waiting for you. Come. You will not be deceived because there will be a translator. Yes. She's very good in translating. You will hear the message in English. Amen. We are one in the Lord. There's no difference of languages. Just come and you find yourself freedom and you find the Holy Spirit who's going to do you very, very good. And these things, you always remember that day in your life. You have a testimony. It's not just for Congolese people. Yes. It's for everyone. Everyone. Just come. Come that day is a special day for you. Come, God. He needs you. Yes. Hallelujah. It's not just for Congolese people. It's for everybody. Hallelujah. Amen. Oh, praise God. Everyone is allowed to come. Everyone is allowed to come. Children, father, mom. You're so tired. You have loads of problems in your back. They don't say, come to me. I'll unload it you. I'll give you freedom. And if the Son of the Lord set you free, you are free indeed. Amen. You are free indeed. Yes. The Lord is calling you on the 1st and the 2nd of July. The address is just there on your screen. Amen. Take the address. We'll be starting our service around 4 p.m. Come and see the hand of the Lord. Amen. The Lord will empower you. The Lord will deliver you. Yes. The Lord will give you new name. You have a new testimony and you will sing a new song of victory in your life. Amen. We trust in that God. He never lied. The Bible says it's the same yesterday, today, and forever. And by the name of Jesus, every knee shall bow. The knees of your persecutor shall bow to let you pass because you are the child of destiny. Amen. You are the child of God. Your Father is the King of Kings. Amen. So take the message and we're waiting for you. The Lord is waiting for us. The Holy Ghost is already there in advance. Is waiting for us. It's just you need to come. Also be there. Hallelujah. May God bless you. Yango yonde koza na ndaku. Kobosa na te koza héros. Tu es un héros. Alors kobanga tie mukolo wana. Kobanga tie ke likambe koke komelanga. Bana nzela musika. Ba transport. Kobanga tie biso to invité yo. Parce que to yebi mukolo wana. Muta kozala rendez-vous. Eza yemoko Jésus. Eza yemoko balobi héros puissant. Yango to bengi yo. To pesi yo message oyo. Ke kobanga lo côté. Ba ya kotala ndenge nzambe la bisa ko kangola yo. Ya kotala ndenge nini bien aimé. Batu oyo ba yake pa na Yesu. Lolenge ni vina bango za ko kangwama. Yango nzamba liga kangola yo. Ta musozo yeba te na vina yo. Oza héros. Oza vaya héros.
biso yango lakisa vaillance wana yaka tobeleli yo na kombo na Yesu Kristo tobeleli yo yaka kobanga te maladie lembisa yo te oloba ete nalali pongi nazelaka na okeno mona GP toza na GP ya ba GP toza na ba GP ya ba GP docteur ya ba docteur oyo akoyebaka na yo akodetecte même problème oyo GP na yo détecté te même problème oyo docteur na yo bien aimé a détecté te mais Yesu Kristo na nguya molemo santu akodetecte problème na yo maladie ezelo côté sida ezelo côté diabète ezelo côté we know that the healing of cancer took place. Yes, the HIV people has been healed. So, beloved, just come. Many people are calling us after the service. Amen. You want us to pray. We always pray for you. Yes. So, you have to come, beloved. That time, the Lord wants to meet you face to face. He wants to do things spiritually just for you. He wants you to come and meet your Father, the powerful God. Hallelujah. Above all the God who's going to do you good, heal you, bless you, make you prosper. Hallelujah. In the name of Jesus. Let us pray for the people praying. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we lift your name high because you are the Lord of glory. I know, Father, by the name of Jesus, wonders and signs and miracles. For your children that are watching right now, they're already ready to come and receive the miracle. So, Father, we trust because we love you, because we know your power. You are the Almighty God. We know that, Father, that day will be the day that we'll never forget. You will bring new things in our life. You're going to deliver. You're going to bless. That day will be the day, a special day for my brothers and sisters that watch me. The people who are tired, they come to you. Oh, may the Lord bless. Amen. The Lord heal you. The Lord give you peace. Organise 2 journées de campagne d'évangélisation. La puissance de l'évangile. Thème: Vaillant héros. Vaillant héros. Host: évangéliste Cathy Eka du ciel. Invité: évangéliste Mimi Mbondu. Prophétesse Nathalie. Date: samedi le 1er juillet 2017 à partir de 16h à 21h. Dimanche le 2 juillet 2017 à partir de 16h à 20h. Louange et adoration. Frère Mick des États-Unis, frère Héritier Songolo, Mama Patti, frère Dédé et Kofo et Maman Zumba avec son groupe Generation Choir. Venue Angel Community Center. Référence Harry Angel Corner. Contact 074 48 53 69 83. Que Dieu vous bénisse. Olive TV, anointed to impact the world. Louise! Papa, maman, kati na UK, tozali kobenga bino, tozali ko invité bino mokolo ya le 1er juillet na kati ya etonga ya Zion Church. Tozali na milulu ya minene oyo esalama na kati ya UK te. Bible zoba keto racheter le temps car les jours sont mauvais. Tozali sauver pour te sauver ba misusu. Ndeko nanga esika yo zwami, yo bikisama. Kasi tala libota na ndenge bazali. Na bisike bele ba entourage na yo bazali ndenge nini? Benga bandeko wana. Bozala ilongo na journée na le 1er juillet. Zion Church Gospel Outreach Team will invite you to one day of praise and worship. The speaker on the night will be Pastor Kosi, and we have many guests coming to perform. Come fellowship with us. Please, vous allez inviter na journée moko kaka oyo évangélisation et kobanda na 18h, peut-être aussi ça na 21h. Vous avez un temps par line pour la Frobisha Road. Tozo invité bino ba mama bo me mabana milulu kozala kitoko. Tokozala mukolo wana animé na ba musicien na biso ya Zion. Oyo bazali ko mema biso na louange pe na adoration. OK, et que gloire nzambe ezali ko kita. Ba milimo monsieur ezali ko kima na journée wana kaka ya louange na adoration. Tozala mama na biso avoki azamu